Tala bandeko balandi bisika nyoso boko tala biso na mpoto Amerika esika bozwami ndenge tobaki na bino toza kolela leki na biso Laetitia Sita mwana yolo ya solo famille Ntumbu Ariette Ntumbu na poto baza kolanda ba Melissa Nkoi to moni pe bana yolo bazali awa to mekana ko swana bango mama Nadine Mbote Mbote papa to kaboli na mawa na likambo ekomeli bino na yolo to ningi to yeba lelo souvenir nini otikala nango pona ndeko na yo Laetitia Sita rôle ba moi témoignage moké pour naé naza ba témoignage ya ebele wana za leki aza camarade to toma sika camarade kaka aza mwana moko gentil donc to zagine donc to comment sika ba camarade ba souvenir ebele donc moi alobaraté ata to finga e asekaka kana kaka ya sekaka kaka moi ya na dino za bo te ngana camarade note ngana ya na o te to comment ba camarade dozaka passe makasi okolo baboni na bandeko pe bazana libanda mboka bana yolo bazolanda bino na poto États-Unis bisika nyoso bazwami ya Ariette Ntumbu azana France tata mwasi aza kolela tango nyoso moi loba moko bondo moi bandeko bakotala biso na pesi no mbote nanu ezanzela biso nyoso ya likambo zo biso nyoso ezaka passe na pesi ka ba courage Nzambe abatela bango bisika bazali ezaka passe matondo mingi eza pasi to moni pe mwana suka na bango Jinya yo abengaka mwana suka to kaboli na mawa ya Jinya badeko wa hotela yo partout to pesi au micro moi souvenir moké otikali nango pona Laetitia Sita. Merci beaucoup pour la parole. Bon, mon thème a vraiment un choc. Bah souvenir eza mingi. Pour azaki yaya moboye, azaki simple, koseka, donc azaki bien abisso. Ya ndo benga, ando ebsanga ko benga nga yaya tenga na camarade nao. Même si on a ça l'anniversaire boa ya te jinya yo beng singa te, nga na camarade no funa ya. Donc ba souvenir eza moya mingi. Et lo moko na mituna ke, ndeto ndo sanga na lisusu. Est-ce que tu as un lisu bongo ndezalaki to sangana lisu te donc pas si wana na omona skonde zaka to ensemble to seka ezalisu bongo te bon nzambe kane mta permettre ngoto peseka merci matondo mingi to koba to lobi lukeni balabala mokelo engele ki wana kombo yolo bande kwazale bele to moni pe ya meli azalia wa ya meli ya mwali loba na bandeko wa otala o partout bana yolo nyonso na pasu ekomeli biso ko bungisa leki na biso Laetitia olobi boni ya nga meli ya Laetitia za leki na ngai ngana ba Laetitia totala na lopango za leki na nga makoma pe camarade ata to bengani Laetitia ayaka pembe na biso to ana passe makasi to perdre moi sa pembe moi sa kitoko na veni to ana makasi Nzambe mutapesa biso tokumisika Nzambe matondo mingi tozokoba to mona bana yolo bazali bele lukeni dembo bolobo bisika nyonso to moni pe mwana yolo Morcette o to ebike bayana biso yolo batombolaka lokumu yolo bisika nyonso bazali ya Morcette to kaboli na mawa na likambo komeli biso pona ko bungisa leki na biso Laetitia Sita moi souvenir ni otikai nango pa leki na Laetitia lisango ngo bandeko ba kotala partout. Ba souvenir pour la Laetitia, ba souvenir eza ebele. Ezo sa pasi moi la mokie boye atiki vina eka boye eza pasi. Mais na bande ko na biso bazali banda o basangani mawana biso batoza awa to pesi monka merci. Yango wana kana ngana loba. Matondo mingi. To moni pe ya dada zawana ya dada to pesika lisango se présenter pe olobi moi souvenir ni otikai nango pona ndeko Laetitia malobo mboka mbote ndeko parti tout là toza vraiment la makasi ya ndeko na biso leki na biso camarade na ngai nazala pasi mingi na mtema nazokoka kukoloba mingi te po yenga tozalaki ne même le 29 na fête na de novembre tokutana na le premier auti veille aye na ndako pa na ngai ayo sangaki akoya kolia passer bonne année pa na ngai na zeli ayete na benge ayete tilobi na tongo na benge après 5 jours ba benga nga ba bisanga kufina donc nazo kwa ku na même ko supporter même émotion ngote
donc ça la passe samtema to la Laetitia camarade na ngai et en plus to koli bango na yolo biso to somi lo pang na banda ayo futa ya suna mobene ka côté moko na ngai donc na souci makasi olela leki na ngai camarade na ngai nyonso na ngai Laetitia donc son allié te ne ke pas na allié so la moni courir ke na ke pas na va nie pa ye pa na ngai donc na olela Laetitia makasi nazo lela vraiment na passe na mutema wana ndeko na ngai camarade te ndeko na ngai vraiment matondo mingi dada kalumeto ye atomoni pe ya Lydia Azali awa Mike Bonza pas Azali bana yolo bango nyonso bazali to bandana yaya Mike Bonto ya mama Lydie to kaboli mawana yo Lydie Biyanga moi souvenir Laetitia sita moi na bino Ariette Ntumba zotala en France partout ba Yannick Ntula ba Taylor Ntula ba Tanya Boudi et moi liloba lokola pe yaya kobungisa moi na bino Laetitia sita. En tout cas, tozali na passe mingi na motema, moyen na la kutu linete ezali te po passe leki. Donc moyen te tozali tozo la Laetitia. Surtout nga Laetitia zo marquer nga po to fêtera na ye anniversaire moko, to sa date moko de naissance. Donc azali petite sœur, azali pe mwana. Donc yolo ezali ya koningana awa. En tout cas, d'après si ba me connaissance na nga nyonso sur la famille Sita, na bana nyonso yolo, bana lukeli nyonso en tout cas. Na pesi ba condoléances nyonso en tout cas moya ko ba mingi ezata en tout cas pas c'est l'équipe makasi matondo mingi ya Mike Bonza to moni Mike Bonza mwana yolo ya pembe kaya dessin soin to kaboli na mawa olobi boni moi souvenir pas Laetitia tozala mawa wana petit na ngai ya ba staff nazolela mingi na motema pas c'est l'équipe mais nzambe kasunga asunga pesa biso makasi tozama bien ya on est là dimbele tout le monde on est là dimbele to kaboyi na mawa bana poto ba hotel tout le monde toujours kana bolingo na biso Afrique cotisation zo sala maka ndenge zalaka o loba mwa boni pour na famille Sita Ariette Ntumba za na poto bandeko nyonso yolo ba Yannick Ntula batanya Boudi ba mairie bazotala lelo ezali mokoto ko notika Laetitia est-ce que na kopema mwa liloba souvenir donc mbote na batu nyonso tu bazotala biso en direct awa na ki na terra kamina na hommage ya suka ya Laetitia komona makambo ya Laetitia ça passe si ko nga vraiment na ko distinguer te mais et ça passe nzambe kaza lokumu Laetitia zaki mwana moko malamu to vanda ki to lia ki to melaki fallait to continuer bon occasion boto selango trop na ye mais les a tourna et ça mukolo nzambe muta permettre ça ka lokumu na nzambe zo mokano na ye kaka matondo mingi on est là dimbele to kaboli penza mawa to moni Carole Louye pas ali awa bana yolo baye pona ko kabola mawa ko pesa mbote asuka na ndeko na bango Carole Louye moi liloba muke pona ndeko Laetitia Sita wazaki penza ndeko abiso atiki biso moi liloba ko bondo famille olobi bon donc souvenir malamu epa na ngai aza fimo tokola ne banda bomwana totanga na donc toswana te ataka pona ngai te donc azaki fimo social talaka baba mutu so akufi misala ne gangara so azaki mo mabe tolinga totonde belé boete mais so toye po to na passe muninga tiki biso avant l'âge aza mo muke makasi nzamba yamba e kaka mes condoléances na famille na famille momba ya quartier yolo avenue Lukeni donc nzamba batela bisuka matondo mingi tozokoba tomoni bandeko bazali bana yolo bazali awa bango nyonso mbote mama to kaboli mawa se présenter oloba pe moi loba moko ya souvenir pour na Laetitia wa tiki biso bon nga za camarade ya Laetitia za meilleure amie na ngai tozaki na ye Laetitia kufi atiki biso na pasi na uchoke Lubumbashi pas même 2 semaines ba annoncer nga nouvelle ya de Laetitia yango naza awa pona ko partager ma na famille na baninga toza awa mais ntema pasi kaka posa to bomaka junior master so de n'était là to vivre bien akena ndako libala akero kufa zuwa fort to na kanda to na pasi to na nyonso merci matondo mingi to moni pe ya mamito bandeko ba hotelo na poto ba Ariette Tumbu ba hotelo mwa liloba muke pona tozotambola ko kabola mwa mawana bana yolo bana Lukeni bobungisi leki mwana Laetitia ko loba boni na libota na pesika mes condoléances ya Ariette omonde tozolela Laetitia biso nyonso bana Lukeni bana Dembo bolobo donc partout ba olela monde entier zelela Laetitia donc ma trop mbe bolela ka Laetitia ndeso tozolela na kini
na sepeli ya trop. Tondo mingi ya wivine ma wivine robakisa mwa liloba muke kobungisa leki na bino Laetitia ya wivine mwa liloba muke pona libota barotalo partout et bandi wazo Olanda biso tozana teraka minawa ndeko de 36e chambre zo biso na ndenge kamineza ya kotonda wa obakisi bona bandi watala na poto Laetitia tiki biso liloba moko pona kobondo bandi ko Olanda biso bana yolo nyoso ba libanda. Eza pasi eza facilité mais tozon sara lokumu epanza parce que yende a décidaka yende to ba moko kisabilaka donc to pese ka merci matondo mingi to koba longona ndeko dede totiki akoba non le bon to kozonga sima pona ba interview to lana to lobi moi ko kabola mawa na libota ya sita mobimba Ariette Ntumbu na Paris to moni bande ko bazali belé to moni bana yolo ya solo solo ba el ntulo bazali wa moi loba moko pona batu wa tala biso libanda mboka na likambo komé ki pona kobungisa leki na biso Laetitia sita olobi boni na libota na présenter ba condoléances nanga na famille sita mobimba na o bazana poto ba chuke ba gaita et puis na ba sœur Ariette bango nyonso bazana poto ba condoléances eza likambo zwi biso bana lokeni bana yolo tozana pasi douleur makasi na mutema nde toya wa toye fetite me matanga pasi mingi mais tozolela leki na biso ti na suka nde tozokende okunde lelo banda matanga ezalaki toumeli tofandi na se moto moko tabimi mais lelo vraiment toza penza mobilisé déterminé à kolela leki na biso pe akunda ye na bonheur nyonso oyo azalaki kati na biso. Elle a été plus chère pour nous na famille na libota mobimba en tout cas pasi eza makasi ya rolobate en tout cas pasi ezali ba condoléances na famille nyonso matondo mingi elongo na ndeko Dede Miongo 36e chambre tozokoba tomoni pe ya na biso aye kolela leki na ye mais condoléances ya ya Eric moi loba muke pona bande wa otalo na poto bisika nyonso na internet ba otala biso na famille sita mobimba Ariette Ntumbu na France ko bungisa mwa na bango Laetitia sita leki ya biso ayolo sango na ikomela ki oboni ça n'est pas si fort leki to va na ye moi na malamu moi na penda donc moi na biso Laetitia za moi na mo malamu non na mona azo bundate non na mona azo fingate mona mo malamu moi c'est kitoko asusu mona yana sosita to moni ndenga botami donc et suis biso to leli to moni batu to yelo baza awa to leli leki na biso oyo mona biso oyo donc Nzambe mbaka molimo na ye matondo mi Eric Nzekini to ye sexy abakisa mwa loba moko to kaboina mawana bino to nito ba souvenir ni otikena yango pona ndeko Laetitia o bozaki na ye lokola leki na bino ya quartier olobi bon Laetitia seb so passe azaleki na biso tolinga ki mingi makasi liwa na vraiment etiso na choc moko to ebite na liwa o vraiment ça so passe to lelie bazaleki to benga ya mundele pembe avocat na biso bon Nzambe moni monek pema na kimia vraiment matondo mingi tolobi Laetitia tiki biso na âge assez 26 ans et puis biso bina pasi to tiki ndeko die donné akoba po te tozonga na mwa sima tola